Bana oke tolandela yango parce que tosali mwe na ba 20 na toumili to ba 16 ans. Batikelaka manda, bomonaka babanderole koma manda chante na bana. Mais lokotikela manda ezalaki pourquoi en fait? Toyeba, bozalaki ba incapable ou quoi? Mwa bana oke wana ezalaki ya bajoski, quatre administrateur na bandombe makoso. Makoso aza invité lelo, vie ndombe makoso, joski kambukuta, vie simaro. Moto batikelaki charge po ntango afa batikele vie simaro, alobaka ke wana bamasa baza na Kinshasa, batuni mpona otikeli bamusicien. Question otuni ngango ezali mpe mingi. Mpona otikeli bamusicien te, otikeli kaka motu mosusu auti libanda. Obi réponse azongisaki, alobaki bapesaka mboloko charge te. Avant opesa mboloko charge, faut tala makolo na ye. Alors makambo awengana mpe esila lelo te, ekobeta mpe ba 3 ans. Wenge ezongi te. Ezongi te, mais cope wana ezali. Donc ntango osine da contrat, cope wana ezali. Donc asine cope wana ezali, manda abeta su nini kuna? Bana oki abeta yango te. Auta bazamba ni place azongaka, mokomosu atomboka ata akuta banderole bakoma manda chante baconcert esala bango bien te. Mais fata komba bana oki na biso toya likambo te. Bino kopesaki kaka biso nyonso bongo. Omoni Héritier aza goga, nabetaka bandulu nini, mais soki akomi na feti moko babetaka OK Jazz, ayemba mena ofela, azoyemba yango. Do eza bongo, biso tu bato tolongoli bamercenaire, bato badéserteur quoi, bato torévolutionna. Olongo osala orchestre, ntango obeta bokobeta, babeta Héritier d'abord. Lo baconcert tobeta, soki beta place moko bandika bana oke na bana oke, bana oke baboya. Lelo tokomi batourne disque. E papa ye moko azalaki vivant nde azwi atikeli yango nani, manda. Wana ezali baerreur basalaka. Erreur, je pense que ezali bongo. Oui, tiala mwana azali mare na biso, c'est-à-dire mare na nga vraiment, parce que azali mpe azali so azala mwa likambo moko baza kobelelanga. Toza mpe bagrâce wana, en tout cas mpe naza bagrâce bave simaro, bandombe, bamama tiala, parce que nga mama tiala mwa mpe aza kobenga ngai moje tout. Mare mpe afutaka bien. Donc lokwa mare afutaka bien, donc il faut nakata makambo naza nango. Alobi lukelanga nanu chanteuse moko aya sikoyo awa. Nga nabi chanteuse avanda, azwi mwana na biso ayembaka. Ayeli nga mwana na bango, atelemisi mpe ntango Sophie oyebi nzembo ya tiala oyo te boye meje oyebi oyo nayebi, yemba nano. Ayembeli nga bina likambo ya motema ebolingo, ayembi bien. Ebongo ya Nzambe ayembeli nga banzembo. Alors mbongo wana na ngolu na Nzambe tokomi bampungu natabilaka egame eza te, mais petit ayembi bien. Eske bon, mare na oyo alobi lobi ekoki. Mare abengi ngai, nakuta bavandi, aye na tata mwasi na mama leki na noko na ye teste. Aye teste na famille. Nakomi mpe nabengi mare, nase mare naza na site, atindi garde na ye, die die merci, die merci. Afungoli porte, tokota wapi? Chanteuse, nakotisi chanteuse, atali ngai na papa jeto chanteuse ye bon, zwa guitare, nazwi guitare. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divin ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Ngai ngai azali ata basantima yolele yolele yolele. Marcelo Kavana wapi ya Christian de Cordes Beni Lokaso. Avec mon directeur Yannick Bongondo, quatre fois Mobali. Je n'ai fait ces mots de place à ça. Un grand merci à toi, Osé, derrière la caméra. Et alors à Rudy Bonté, qui est l'homme géant, à toute l'équipe Berlive et puis tout le monde. Merci beaucoup à vous. Nous sommes là avec Basilico. Ton goût. Merci. Bonjour. Merci Béni. Tonton Goût. Béni Poutine. Comment il to, quoi. Béni Poutine, Eh, Madame ça va. Poutine. Santi Bachat, vous avez la Poutine, quoi. Voilà. Merci, merci beaucoup. Bonne santé. Ouais, santé kitoko par la grâce de Dieu talakaka. Bela kwando Basilico mwana Nzambe. Donc toi lelo na Keo Congo esengo. Ouais, c'est Donc chaîne elandamaka trop. Na mosika, donc napesi kaka pasteur na biso Fimpa. Clovis Fimpa. Donc wana suka na motu. Donc babonne fête na yo place ozali na mama. Donc nazali yo na mabele na kati ya Londres. Voilà. D'accord, alors merci beaucoup Basiliko. Boni basango mouvement, baprestation na yo? Ouais, mouvement eza bien. Ok, bas Nzambe asala grâce, tozalaka na bana ok, mais tokoma na ok bas po toboya kaka matata na leta quoi. Oyo moza président. Donc, voilà, Nzambe asala grâce, tozwa bacontrat na biso ya Médecins sans frontières, tobetaka. Donc vendredi nazobeta na restaurant La Villa. Le restaurant na La Villa eza vendredi ya le 23, je crois. Donc pandaka basport ndenge tosala. Donc ok base eza bien, tozala bamasa, tozobose. Bopréparé lo déjà album? Album ezalaka déjà. Ntango tosalaka liboso, tosalaka tel père tel fils. Torespectaka nde batiming te quoi. Tozosala kaka tour, donc ça Respecte batiming te ndeni? C'est-à-dire nzembo ezwa ba 7 minutes. Wow, bon, banzembo bakala nde ezala bongo. Tozobeta mpe na orchestre kala ti ya bavie na kala, bavie Ndombe, bavie Joski, bavie. Yango bolandeka bango? Tolandaka baidéologie wana, mais totalika nde monde technologie eza développé, monde mpe eza développé. Donc banzembo ekomi 4 minutes mwa mpo talama mpe mpo bayoka mpe yango. Tozosalaka Basiliko dala podino. Charge yango koka. Tomema déjà bendele wana kala. Eleki mpe kilo. Eleki donc charge yango tokoka yango déjà mpo eza nango koleka ya batterie te, charge wana, voilà. D'accord, alors nous sommes en deuil, toperdaki Verkis Kiamwe. Oui, Verkis bien na yo bozala. Bazola, bazola bavie basala banzela déjà mpo baartiste asunga baartiste trop. Bavie wana baza bapatron liboso, basombela bapapa oyemba bainstrument, balangalanga star bao, baza bapatron atembe. C'est-à-dire atali kaka ndenge nini kote beni abetaka kuna, donc nakozwa na oyani na movumo oyo aza na soutien te, asombeli na bainstrument, makambo ezango nasombeli do. Bavie na bazali bongo. Yo babengaki Wazola Nzimbu, grand saxophoniste. Donc lokola aza te, nayebi te banani baosala, bazwa barelève yango ya kobeta basaxo. Tokosini yango kaka mpo biso mpe tomeka kobeta yango mwa nyonso quoi. 2 mois banda vieux akufa. Wana ya maladi ya Congo. Maladi ya Congo. Ouais. Toala mosala makasi ministère ya culture esala. Soki artiste akufi, faut ebembe eumela na bamorgue. Pourquoi? Parce que bazelaka mbongo ti mbongo, il faut babima bake pa bake, exemple na maison Given pa monsieur Guilin, c'est pas kuti te. En tout cas monsieur Guilin, tokufeli ti baartiste baza na matanga, cotisation na yo bapesi mwa 2000, bazonga kuna bake pa directeur Yannick, neuf fois mobali, tokufeli kote kuna kwa monsieur Guilin, atiaki ye mosusu 10 000, Yannick atie 2000, ekoki 7000. Bon, ntango balongwa lisusu awa, bake pa vieux nanga Trésor Manzo, mwa boye, tokufeli, bapesi biso mbongo. Alors mbongo na ntango ebimaka, bomonaka. En réalité esalamaka bongo to basenga mbongo na leta? Esalamaka bongo, babiso mosusu. Matintiani bongo. Nalobi leta kobimisa mbongo na ye te. Leta abimisa mbongo na ye mpo artiste oyo akufi aza na bato balingaka ye, ocomprendre? C'est-à-dire bato ndenge artiste ya monene akufaka boye, bamusicien baza wana. D'abord vieux Verkis moko bazali na kati ya makambo wana. Ye moko vieux Verkis azali. Ye mpe banda osala bongo? Nalobi un mosusu babiloko tokobomba mpe bango ti wapi? Tozala juste mpo ntango bavie bazalaki, ezalaki bavie nsima oyo bazali ata obouge te, mais omona aza na bapeti na bango, eza elambi olambio, Chaka Congo, Manda Chante, nani lisusu te, Adriche azalaka, Adriche aye aza, Adriche baza bato bataki vuka te, baléopard. Donc bango baza bato batelemelaka. Donc eza baviana baza bana bapeti na bango, bacibla bango, c'est-à-dire il faut bakota sur le terrain. Bango to baministre, tokufeli ti vieux atindi biso, bakoti kota oyo vieux atindi biso kuna, babimisi 5000 koto, babimisi boyeboyeboye, mbongo ekosala to tantôt 120 000. Bon, 120 000 wana ntango ekoya ndenge nini? Ah, ekoki 120 000, ça va, tolongolela nanu vieux ti 120 000, famille wazwa 20 000, tikali 100 000. Ale babandi okata sikoyo bango kaka vieux aza mokolo so balongoli na vieux nsima, batali boye so Jano Bomeka azalaki te, ye kuta azalaka te, batiai na pembe. Papa Oyemba balongoli ya ye, batali boye Mambila Bele balongoli ya ye. Ale oyo etikali, bandokita batiai ya kota sur le terrain ti longola lambio ya ye, longola kumu ya ye, longola. Donc ale bavivaka bongo. Donc mwana soki artiste makufi, bande owelela parce que lokola famille ya Verkis bazali mwa mayele, balobi bon, c'est comme ça, ya biso biso mo tokotala yango. Na ministre mpe batie ye wana, donc nga nayebi eza. Mais tozoi makambo wana comme président, makambo wana eza Félix Wazekwa. Bon, Félix Choix wana no ezali choix malamu d'après? D'abord, baprésident Félix nde azali wana, baza bato mayele déjà. Biso place baministre bazali, toza bato aburu yeke do bato bazubuza bala quoi. Wazekwa déjà azali, aza motu mwa mayele. Tala, babengaki monstre, monstre d'amour, c'est-à-dire akende na makambo na ndenge ya la logique. Mais sikoyo mpe ministre na biso mpe asali mabe. Asali mabe parce que ntango bakendaka liboso, nalandaka nani na télévision, nalandi Atrisha, je crois Atrisha bien, Wazekwa ye moko alobi boye: bakendaki bati likoyo, babenga ye bango, alobi aboni makambo ya programme te, programme nani ebimi te, tozozela boye boye boye. Bon, ngai akoti bongo na poche na ye, apesi bango 10 000, abi wana part na ngai nano. Wazekwa atala etangi moto amayela. Bon, na 10 000 batie boye, nani mwana Verkis, yo oza na 4 000. Leta matanga ye lokola ye sika akufi sika, donc mwa bati bato balekaka na maison Verkis, mwa ti kosala bao balalaki mwa babiloko ya mike mike, lokola mpe 4 000 etikali 6 000. 6 000 abi quand même Verkis azalaki moto ya monene oyo ayebana, il faut 4 000 batya bapano, mwa babiloko wana e annoncé déjà libela. 2 000 etikalaki. Bon, Adrisha, mwa carburant na yo, po carburant ezangaka te. Donc baverkis bazala bapeti na bango, balofumbo baza bapeti ya Verkis oyo azalaki kaka wana, akabolaki mwa moke wana. Après nayoki Wazekwa alobi abi ya tour oyo so esalemi, abimaka famille nani, makambo mpe ya musique ya compliqué. Bokendaki bino 4, mais bimaka mokili mobimba, tokoyebaki bapesaki 204 204 000. Allez, so bapesi 204 000, soit disant nde ntango bakendaki pa ministre, ministre azwi 60 000. Voilà. Apesi na famille 10 000, apesi bamusicien bakabola. Mais 10 000 eza moke. D'abord, ndenge artiste ya monene akufaka bongo, tomoni bakester bakufa, c'est-à-dire babimisa kaka loi moko boye: soki artiste ya monene akufi, ministère moko akundaki ye, moko atiaka bapodium ne ye moko, banini so bando kabolaka bato bacharge oyo, ozwa charge ya nini wana, batikelaka motu moko charge ya kolata bamacaron chaque akongo, asalisaka ata bamacaron na maison Given. Parce que ye azocharge makambo. Ye azwaka charge parce que ye moto abanda makambo wana. Ok. Ye moto abanda makambo, atiba mosusu bakomprendake mbongo ebimaka yango wana basala. Ministre atikali so mpe na 134, so mpe 134 000. Bon, toyebi te so atikali yango mpo na nini. Akopa lelo so tomoni mama Tiala Mama mwana Tshala mwana akufi. akufi. Donc condoléance na famille mobimba ya groupe na biso Dynastie. C'est ça. C'est-à-dire bamasa baza kuna, bachaber baya ya Londa, baza ebele. Bakabengeli. Donc courage ya makambo ekomeli bino. Biso bamisu bapere bakufa déjà kala, bave nsima ngo bakufa. Donc tobunda kaka, kikombo na bango ebunga te. Place bozali, nayebi ke bozolanda. Donc tobunda, tobunda, musique wana ebunga mpe te. Liwa Tshala Mwana, oyebi Tshala Mwana personnellement? Oui, Tiala Mwana azali mare na biso, c'est-à-dire mare na nga vraiment, parce que azali mpe azali so aza na mwa likambo moko, baza kobelelanga, toza mpe bagrâce wana. En tout cas mpe naza bagrâce, bave simaro, bandombe, bamama Tiala, parce que nga mama Tiala mwana mpe aza kobenga ngai moje tout. Ntango Mesha alongwaka, nayebaki ntango Mesha alongwaka, navandaka na matanga masa na ngai na bare, namoni mama Tiala mwana abengi nga, bilata telefone, nabuluka so mare yango abengi yo, ye aza bacope ne mosu kaka kaka boye, asala ndeni soki abeta musique moko ya rumba, azwaka bato libanda. Soki ekomi ya bamutu asha, atikaka bato na ye ya orchestre babeta. Soki nayoka telefone yango esoni: "Papa Jeto, oza wapi?" Nabi: "Wi mama, naza na bare, kokoya na ndako sikoyo te, mwa cope moko eyalingaka." Ah, so mare mpe afutaka bien. Donc lokwa mare afutaka bien, donc il faut nakata makambo naza nango. Alobi: "Lukelanga nanu chanteuse moko aya sikoyo awa." Nga nabi: "Chanteuse?" Soki déjà esi naza kobwaka bwaka, ataka na bamatanga wana, ozobwaka déjà bien, na calcule chanteuse, chanteuse aza te. Nalekisi heure na bon, mare na babenga oyo, nalekisi heure naye koma 17 heure, mare rappele lisusu: "Yaka nanu noki." Nabi: "Nabengi chanteuse moko, aza na limité, mais akokoma mwa retard." "Mama, lobi mwa toleka eza te." Abi: "Bon, leka lobi, lukela chanteuse moko, naza na mwa eloko moko balingi basala mbango." Nayebi eteke meja Eza longo. Longwe. Ale, lobi ekoki, nayokendaka baboîte nanga, nayozonga palais 5 heures, nakoti pene esi madame nangaki. Bon, na phase natiki telefone polele, mare Tiala abenga twana ata mona azalelaki chanteuse moko boye, petite moko boye, komoni Sophie, aza mwana ya sola kaka place tovandaki na terrasse wana. Ah, mare Tiala azodérange ngai, fona lukele chanteuse. Mokolo terrasse oyo tozavanda, azwi mwana na biso ayembaka. Ayelinga mwana na bango, atelemisi mpe ntango Sophie: "Oyebi nzembo ya Tiala oyo te?" Boye meje oyebi oyo nayebi, yemba nano. Ayembeli nga bina likambo ya motema ebolingo ebo, ayembi bien. Ebongo ya Nzambe, oh, ayembeli nga banzembo. Alors mbongo wana na ngolu na Nzambe tokomi bampungu. Natabilaka egame eza te, mais petit ayembi bien. Eske bon, mère na yo alobi lobi ekoki. Mère abengi ngai, nazalaki ya kolala misu zelu, obiki na koka te. Ezali na mère: "Allo mère, nazoya, nazoya, naza na nzela." Siko bapeti chanteuse moto abenga ngai liboso. Kasi tokende ya tokana toke 8 heures. Abenga te, mapongi ezali, nayebisi bango ke nayebisi chanteuse: "En tout cas nga nde navandi boye, mère auti obenga nga, avoyage, tokosala yango semaine kuna." C'est-à-dire nalali na yo récupéré, tokomi na 11 heures kaka, c'était dimanche. Pas appel, appel à mère ti sikola, mama azoya, baza na nzela. Naye obenga chanteuse wana, so mère araté vol, boya. Siko aye siko test, toyokutana au commandement, bano guide bango, babozwaka quartier au commandement en face à poste ya nini, nzela ye se pala tiala mwana eza wana. Naye nakuta mama bavandi, aye na tata mwasi na mama leki na noko na ye teste. Aye teste na famille. Nakomi mpe nabengi mère, nase: "Mère, naza na site." Atindi garde na ye, die Dieu merci, Dieu merci, afungoli porte, tokota wapi chanteuse. Nakotisi chanteuse, atali ngai na papa jetu chanteuse ye bon, zwa guitare. Nazwi guitare wana pa sikoyo, yemba nanu nzembo. Chanteuse, yemba nanu nzembo moko oyebi. Oyoke chanteuse atelemaka, akoka koyemba te. Banda tia mai, oyebi ata nzembo ya Nzambe? Oyebi oyo nayebi nzembo ya Nzambe, yemba. Akoka koyemba te. Oh là so là. Nabalusi mwana ngo wana, sofi yaka nanu banzembo oyembela nga lobi o. Soki abaluki epa na nga, baba nazwi guitare, bandobeta, abandi oyemba. Akoka. Somatala yebi ne yango musique yango tokobeta nga na yo, yo na chambre, nga na salon, ezalaka bongo. Kita nanu na se. Akitisi ye na se. Nde namoni mbamo mère totika biso mibale. Abi nazoluka ayebi oyemba mais azobanga. Nazoluka petit oyo azali, azala propre, mwasi kitoko, sadi nazotya mbongo ange. So natie mbongo ange parce que mise aza esu na nga te. Nga mpe nabi: "Ah, ya solo mama owi mise akomosala makambo nde oyo alingi." Nalingi nazwa fille moko na façon mbala mona okende Afrique du Sud na ye boyeboyeboye. Navandi soki naye raisonné mpa na ye, okei na école, naluki bapetite, baza te. Nabengi ingénieur moko ya monene ya mboko, Michel Ngongo, le disque dire. Nabengi, ayebisi naza na Sainte Anne. Nake na Sainte Anne, naluka chanteuse, namoni Michel, nakuta Tatiana. Tatiana oyo akamapa te po Tatiana original azalaka Tatiana la douce. Ah, bu Tatiana aza ya Te, nayebi bango tu, bapeti nanga bango tu. Nayebi bango nde bakolela. Sadi bazwa komba moninga, bapesa moninga Tatiana azali. Ah bon? Papa baza Ba secret. Bazali kandi, baza meshe, baza Tatiana na Tatiana oyo akamapa. Bon, neti ye mpena nayebaki na ngai te, nayebaki trois petits wana. Alors esaliki ntango naye nazwa ye, Michel alobi na nga o ns Michel kende okende pa Tiala Mwana. Michel moto aboya, abi te, akokende pa Tiala Mwana te, boluka chanteuse mosusu, po Michel ayebiki nazwa bacope mwa mosusu na voyage, voyage mpe na bino bachanteuse. Michel aboya mpenza motema moko na ye. Ovanda na raisonné, nabengi Lofombo, azali na studio moko na Planète Sono. Nalanda Lofombo, esi Lofombo naluka chanteuse motiala mwana azala cope mo bosho boyeboyeboye. Lofombo azwi, atindi biso, abi luka Tatiana. Soki Tatiana moto akolongolaka biloko ya mege. Nalanda Tatiana pakoma bete pa azali chef d'orchestre Manwako. Nalandi eti na Quick Bar, Poulet Quick, je crois eza na Gombe, na avenue okoma ndima mpe kaka Tiala Mwana na restaurant moko. Nalandi yana, nakuta babeta pe te, mbula edérangeaki. Ntango navandi jour asuka na ye, nakeli kota bapeti moko so mpe seti bauti balimeti, bamati batalon danger. Bapeti mpe baye basala test mpe wana barépété shimagi na lingwala. Mère ayebi kaka nazoyeli bachante eza mpona bapeti baye mosu abandi vie esombelaka nanu primis na koti esprit bapebi primis kaka ntango kaka mère ayika na jibi na koti kaka grrr. Bapeti to akonga nazokoka soki oyemba te, mosu akonga baventre na oyemba lelo te, na oyemba ta lobi. Donc bakomi na bongo na raison soki nakutana na Drisha même kaka na reparti nga tu bazosala nini yanga te. Nayaki cope mo mère abina luka chanteuse, mais bapeti mo na ye na bango nde moto ayemba aza te. So taka mère asolisa ye nga déjà na raisonné, Adrisha ayebi nanga tobenga Tatiana koya. Tobimi bato nyonso batinaka ye pa Tatiana wana. Nabengi Tatiana, ayembaka air moko na Pole Mokendi na orchestre yango eza nini. Aza ndeni nani ah, sakana nango. Ayemba na sakana na yango. Baza wana bapeti nanga. Ye azala ndeni Tatiana, Tatiana naomona ye. Omona ye kasi tosisana. Bazala Maria omosu molai, Tatiana. Kavira mpe azali. Kavira azali, Tatiana nzoto mikie te. Aza mpe na nzoto mike te. Donc esali ke ntango na ye ozwa Adriche, Adriche abi tobenga Tatiana, tobengi Tatiana. Oh, abika ya tu ndenge nese yaka na cope moko ezali neseka alata kitoko po abulaki twana banzonzi mosusu tosalaka, babengi oyemba mo na studio, oyembi, bainsérer yo mbala moko, bakotisi nani alata. Ntango na ye biso kaka ke Tatiana, mare Tiana apesi nga position, alobi boye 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 boye, akota na pecho. Ntango akoti, mazonga so ezalaki te, déjà ayembelaka mpe mare Tiana na bakere. Aye wana paloli biloko ya mege, ayembi bandi mare Tiana, mama abengi Lingala facile, boya bozwa ye boye, baimage ebandi wana boye, azwi asolisi ngai yanga ti ntango nakei lobi nango. Après 2 jours, namonaka telefone ya mege: "Allo, ya tout, oza wapi?" Ya na biso naza pale oyo ya naza cope moko, oyaka nanu rapide. Nabi ah kote ni oyo naza na GB, bobima na diplomate na ozwa, azwi nga na diplomate, tokoti na palais nde nakuta aso ngai naza lisusu epa mare te. Ezanga kuti yo moto omemela ye mare chanteuse, nabi namemelaki epo ayebisa nga mpe vérité, tosali oyo tokoka kosala na mege. Azwaka contrat moko ya bato ya CMCT ya Jean Marie eye aleve na biso, tobetango na Notre Dame. Tosali mege azoyimba franco, makambo baoke jazz epa makambo na biso yango tobetelaka ye. Relation tozali nango yango wana na mama. Eza relation moko vraiment ya makasi. Là, il vient de nous parler de maman Tshala Mwana, mozwa temps mpe obeta tour na matanga. Oui, matanga déjà. Ya beno aki matanga te, ezodéranger, polémique na internet. Bon, wana internet eza mopepe sika ti, c'est-à-dire na makambo ezalaki nango te, bakoki kokumisa yango mpe ezali. Donc mare Mbila aza déjà mutu na ye, mare Mbila aza mutu na koleka. D'abord mare Mbila mpe matanga koya mpe na moi te, ndenge bamisusu bamisusu basa akobatama ne, parce que déjà na au commandement eza place lie moko, bashege baza trop, bayebi ke mama Tiala akufi, donc bakonzi bakoya wana, donc bato bato ebele bakoya mpo bamandela ndenge moko boye. Donc moto aboya na ndenge na ye ya calme. Donc, voilà. Merci beaucoup. On vient de parler de Maman Tshala. Parlons de Bana OK. Évolution Bana OK lelo. Ndenge hôtel on a musika. Mais bana oyo batikelaka ndeko na biso Kumu Manda Chante, place azali, napesi ye mbote. Évolution. Mais yubi ozalaki wana, ozalaki comme chef mpe na kati ya Bana OK. Papa Lutumba atikelaka yo. D'abord nga nazwaka cope mo, nakendaka Ngola. Donc bilo mosusu toloba, tobombi yango mpe trop. Déjà orchestre ekufaki po ntango nake Angola, orchestre ekufaki déjà. C'est-à-dire ntango nga nazali wana, cope eyaki, nake Angola, namemi clavieriste, namemi drummer, namemi soliste. Déjà bato babetaka principal bango wana, orchestre etikalaki eza kobeta lisusu te. Banda oboma orchestre mpo ndenge okokende directement na bato nyonso baza. Ebongo soki bovoyage, bosali 2 semaines na voyage, ozongi boye, bapesi osa 50 $. Alors soki nga navandi kaka, moto abengisa biso na voyage wana abengi susu biso, alobi ndenge nini? Non, ndofuta bino basa 50 $. Mais bato ya bureau ti bavi na biso baboma orchestre, bawili Tafar. Ah bon. Papa Lutumba quand même, ye mo azali mutu malamu. Bon, vie Simaro, komoni vie Simaro Masiya. Lutumba Simaro Masiya azali mutu malamu. Azali mutu malamu. Voilà, mutu malamu. Bato bakomisa bato ka mabe eza bato ya pembeni. Akoma mpe mabe na temps moko. Oui, akoma mabe, akoma mabe makasi. Mabe ne euta na nini? Ebanda wapi? Ayemba nzembo mo mbongo e mbongo euta wapi yo mbongo, nayokaki lisolo na bakulutu bakosolola ye. Donc papa Lutumba ye mo alingai mbongo mingi, hein? Alors eh. Mais mbongo ti bino bozwi verkis, bopesi kombo wazola. Sikoyo vie nsima rodi, mutu nyonso alinga mbongo. Ye alingaka mbongo fort, c'est-à-dire mbongo tomoni yango mpenza. En tout cas na bana oki mpe tolie mbongo yango, mais ndenge oyo bakaniselaka biso te. Talaka biso tovanda bino bamama Olive baya na balupa so na bénéficia te. Mama Olive, mama président, voyage ezalaka nango. Bapoto mpe bwandoki obeta. Te, poto asuka torataka te. Bapoto eza makambo ere wana, ba AVC ezalaka te po bapoto torata kuna. Tobetaka na bana oke tovoyage poto, ntango tobeti 70 ave simaro esimba disque te, etalami na poto, il faut tokende sikoyo poto. Producteur nani? Yves Kambala. Donc poto erata place na mona minaki poto, tokende poto oyo atie de atie trois bana na ye, vie Ndombe kuna atie de bana, moto ya biro atie de bana na orchestre mobima. Tozala se 31, mais baponi 4 musicien, baponi ngai, Gode, Aimé na Épine. Bapoto mpe kaka drôle, bachange biso basu bakombo. Nga kombo na ekoma sans usafu, sans usafu. Navandaka na avenue Mama ye mo numéro 50, Monga Fula. Des fois naza na adresse nanga na motu. Otili okanga ngo. Bahydra, tokomela bakombo moko ya bacode. So tokomobenga, okuta ah, Hydra boni. Donc mawa trop. Mais eloko ntango ezala nango te, soki ba AVC eza, mais okufa ba AVC. Ok, alors to barekomanda lelo, tomona mambo nani ape eyaki akende, mambo ya nini, mambo na bango awenge. Bon, bana oke tolandela yango parce que tosali mwe na bavie na toumili to ba 16 ans batikelaka manda. Bomonaka babanderole koma Manda chante na bana. Mais lokotikela manda ezalaki pourquoi en fait? Toyeba bozalaki ba incapable ou quoi? Otika na D'abord, nga nabetaka musique wana ya bana, ok? Okopana ya nalekaka na baplateau ya baémission ebele, nalobaka moto akobeta musique wana ya bana oke kitoko lokola nga aza te. Pouvoir wana ke papa ye moko azalaki vivant nde azwi, atikeli yango nani, Manda. Wana ezali baerreur basalaka. Erreur? Tu penses que ezali bongo? Oui. Oui, pourquoi? Pourquoi? Yo koyeba ve nsima okoleka nga te. Modi bana oke wana ezalaki ya bajoski, quatre administrateur na bandombe Makoso. Makoso aza invité lelo. Vie Ndombe, Makoso, Joski Kiambukuta, vie Simaro, bazali quatre président wana. C'est-à-dire motu moko akozwa décision te, apesi bango. C'est vrai que mibale esi bakufaki, mais moto batikela bomoni suite ti. Est ce que oyoka biso bana oke yango? Yango moni biso bakolo bana oke, tokolinga bana oke ebunga te, tokolinga bana oke ebunga te. Moto batikelaki charge po ntango afa batikele ve nsima, alobaka ke wana bamasa baza na Kinshasa, batuni mpona otikeli bamusicien. Question otuni nga yango ezali mpe mingoi. Mpona otikeli bamusicien te, otikeli kaka motu mosusu auti libanda. Obi réponse azongisaki, alobaki bapesaka mboloko charge te. Avant opesa mboloko charge, faut tala makolo na ye. Wana masisi afe nsima. Sikoyo moto bapesaki charge aza wapi sikoyo? Bomonaki na Stade de Martyr, na Stade de Martyr baza na bastudio, bakende soki bacapta, soki bakende bamboka nini, bakesala disque. Baza Wenge, donc c'est-à-dire bakumu Manda chante, baza bawenge. Omoni lelo azonga na ndako na bango. Bana ok, alobi eza Wenge ti. Alors makambo ya Wenge na mpe esila lelo te, ekobeta mpe ba 3 ans. Wenge ezongi te. Ezongi te, mais cope wana ezali. Donc ntango osine da contrat, cope wana ezali. Donc asine cope wana ezali, Manda abeta su nini kuna? Bana oki abeta yango te, au moins ke badisque asa asalaki déjà, parce que azali na studio. Badisque wana nde fo ebima, mais kombo wana ya bana oki déjà, famille mpe bakoma kotelemela yango. Toza na papa na biso, papa général Ndongala na bango bana, aotaka bazamba nde place azongaka mokomosu, atomboka ata akota banderole bakoma Manda chante a concert. Misala bango bien te, mais fata komba bana oki ekoma nga biso toza likambo te. Bino kopesaki nga aza moto oyo akodérange nga te, nini te. Place na kovanda so namoni contrat basolisi nga komba bana oki, nabeti na komba bana oki. D'abord oyo baconcert tobeta, soki beta place moko bandika bana oki na bana oki, bana oki baboya. Ah bon? Lelo tokomi batourne disque oni mwa moto ya mbongo moko aye wana tete tenda ya ye libeta na partie Héritier, nzembo ya Héritier. Bobeti Héritier. Génération lelo mpe bainfluence makaka, baza bainfluent na musique yango. Tobetaka biso nyonso bongo. Omoni Héritier aza goga, nabetaka bandulu nini, mais soki akomi na feti moko babetaka OK Jazz, ayemba mena ofela, azoyemba yango. Do eza bongo, biso tu bato tolongoli bamexene, bato badéserteur quoi, bato torévolutionna. Olongo osala orchestre, ntango obeta boye, obeta naobeta Héritier, naobeta Ferre, nabeti Fally, de façon ke nga nakotisa. Donc voilà, yango tovivre. Parlons de cette génération, génération ya lelo. Lecture non par rapport à musique na biso ya lelo ya bajeune oyo mpe bayeba memi mwa bastyle na bango, omona ngo ndenge nini? Moto amemi style aza te, style nyonso to ezala déjà. Eyembeli ekomi mwa genre. Bon, baoyemba, oyebaka ça c'est du Fally, ça oyo mpenza Héritier, oyo mpenza Fabregas, oyo mpenza intel. Bon, omoni bango nyonso to wana, Fally, Héritier, babeta rumba. Bafabrika eza rumba, donc rumba congolaise mpenza, rumba. Alors misusu wana deux sortes ya musique. Musique mosusu eza ya machine, neti barumba, oui, oyo bainnocent babetaka eza trop beat. C'est-à-dire ngai apa kobeta guitare, bona eza ingénieur de son, avanda na studio. Toyebi na guitare awa ezalaki non fallait. Ozwi nde chance na nga te, mais obeta guitare yango bien. Obetela biso mwa moke. Donc nazomeka koma koexpliquer yo. Omoni ntango baafrobeat ebimaka te. Marie Misamu abetaka deya nzembo mo nanu kuta fo bitebita. Bato ya kala nde bakoyeba yango. Bato ya kala babenga yango agwaya, ebetaka boye: Seigneur. Tempo lo beat yango nde moto abenga ekoma lelo style ya kilelo. Beat eza boye, mais soki ozwi kaka rythme, otika boye: dodo muti, dodo muti. Eza même musique. Wana eza combien de temps? Ah, te, eza style, eza agwaya. Toza na bareggae oyo nabeteli neti kaka tempo ya drum, non? Toza na bareggae, toza na bajazz, toza na bablues, donc toza na bafunk, bastyle eza ebele. So bango babenga yango kilelo. Kilelo eza koyemba kaka, c'est même kilelo yango okoyemba wana, baza na note te. Bapointaka place nini, ndenge bazokoma banote na bango. Ale, même ye mpo koyemba nango, nakoyembiso nango mpe eza nango grave te. D'accord, alors parlons des albums. Album oyo bato moi mpe Vieux Quadra wana, légende mpe moko ya balégende na mboka na biso, ambassadeur, napesi ye mbote place azali. Auti obimisa album na ye, album Légende, oyo tozelaki yango vraiment trop. Style ovia koto omoni mpena vieux arape na kati, style wana ovie amemi biso, mélange wana ya bastyle na album wana, ntango otalaki yango? Bon, nalandaki kaka nzembo mibale. Nalandaki Femme Na Biberon. En tout cas, Biberon mpe nalandi yango. Donc message ezali au moins. Bon, Kinshasa eza kaka, il faut jiba atoloba likambo moko ya mise à jour, c'est-à-dire ndenge monde bato ya kala baza baloba yango ke soki oye na mboka, okuti bato batambola likolo moko, yo mpe elanda likolo moko. Lelo bamusique wana omoni oyo toyebi ya machine yango moto ezomini. Alors bavieux ebele bakoki kosala yango, baza na possibilité ya kosala yango. Bamona kaka ke ngai nazonga lisusu kotia na mato. So vieux na biso Quadra, lokola gbada abukanaka te, azongi nini, noki na Biberon ti akoti mwa rap banini. Mais soki otali ntango Fally asalaka album ya liboso, asalaka Droit Chemin, abeta nzembo mo na kati kuna, rapa, arape mpe, alobi banini. Mais nga nalanda vieux aleka bina émission veni mpo nanayebi te mpe soko aza nde John Spile quoi, John Spile. Mais ye moko mpe vieux lelo bomoni azongalaki ki John Spile. Donc mise à jour kaka. Master nanga Victor Matwana, yo olingaka bongo ti na Italie, alonge de Paris, voilà. Évolution omoni yango, c'est bien ou c'est eza mabe? Bo ezalaka kilelo te. Bato bazo baodéplore un peu na likambo yango, bango basepeli, bato ebele basepeli te en fait. Toza na choix te, parce que message nde moto ekontaka na nzembo. Thème nini ozoyembela, thème nini ozoyembela, mpo bathème na bango ezalaka kotisa bimisa, kotisa okopanda. Donc voilà, mwa badifférence ya bathème eyali. Bon, moi tobanda kotanga kolobaloba biloko ya bato ya te, mais message, mpo bavieux na biso ya kala bazobeta, babeta nzembo. Lelo tu penses que message ya bien ezali sute na banzembo? Eza mokuse, mais naoki mpe basala bamessage ya bien. Naotoka message ya bapeti na ngai oyo alobaka na makambo ya politike, nakota te, soki tension okweyisanga, natya kiti libanda na 16 heures, nazela mama pianga 2000. Oki nalanda mpe na message wana ai awa. Donc voilà, donc rien à dire, eza temps kaka oyo abukana ta sani neti babiso déjà misu tokomi na bamandefa pembe. Bo tosalaka musique yango ya kitoko po rumba ekobungaka te. Ata bosali ndenge nini, ekoma dela kati ya patrimoine mondial. C'est-à-dire il faut obeta kaka rumba, rumba ya kaka guitare eyali oyo ezali, donc Formule 7 ya Fally Ipupa auto mettre déjà lobby. Nalandi mpe nzembo mo na télécharge yango na 2 heures. Bon, nano naoki yango mpe na bien te, mais on dirait abwaki kaka bato ya staff baboba miso, bato ne kaka kuna ekiri oyo nayebi, mais ça va, tozobunda bien. Mais album ça va par rapport à bande balobaki abeta monotonie et tout? Te, monotonie eza te. Monotonie eza na nini? D'abord ye aza Fally. Voix na ye déjà eza da commercial. Ata change nzembo, bokokaka Fally. Naye te soki abenga style na ye nini, mpo vieux na biso ye atiaka kuna tchatcho. Abeta yango tokos musique. Bon, ya ye eza tokos. Vieux na biso aloba so abetaka nini moko, tchatcho. Mwa pena bango, toza na style na biso rumba, toza na 4 temps, 2 temps, 3 temps na demi temps. Mais bayebi bato babeta ba deux temps na bafaux chanteur. Par exemple, Fally abetaka deux temps. Papa nde babetaka deux temps. Ah bon? Yango babenga yango tchatcho. Kofi abenga yango tchatcho, Fally abenga yango tokos. Deux temps yango biso tobetela yango masuwa. Ah bon? Masuwa okendeke malamu, mbole kongonge, eza deux temps wana. Eya nde soko musique na biso bacongolais, yango ya biso bazaïrois, si bacongolais, to musique yango nde yango wana oyo tobengaka rumba. Donc voilà. D'accord, alors voilà, parmi bachanteurs ya lelo. Okosala biso plaisir osenga 5 grands chanteurs mpo likambo mpe ye mabe na Congo awa, likambo ya bagrand chanteur. Bon, nga nasala bagrand chanteur oyo tozela kaka te studio, mpo na studio toyebi nde balambaka lambaka bavoix wana. Naza bato bayembela ngai boye, c'est-à-dire nazwi guitare, nazobeta, bayembi, nayoki malili. Ndeti nani nani? Zoebela. Zoebela. Ozwi be, ozwi Zoebela. Nayoka chanteur moko te pa wazekwa, kombo na ye Seben Play. Hein? Seben Play, grand chanteur. Nazwi petit na nga Mirage. Mirage suka. Bon, wana nazotala biso tant que du domaine aza na kati, tondima te kaka po mpe oza na succès. Donc nani ozwi? Modogo Abarambwa. Abarambwa ndoki diable. Donc quatre wana. Yale. Ah, ntango baza vivant, nakobakisa susu nani mosusu? Otangi baFally na baFerre te, donc ba grand chanteur te. Te, bango baza bayembaka na bango, bayembaka bien na bamakambo ke bagrand chanteur mpe natangi chance epesameli bango te. Mais baza bagrand chanteur oyo biso bato babeta musique bayebi. Bon, etikali moko, hein. Moko nani? Héritier? Te. Te? Héritier ayembaka bien. Ah, ma grand chanteur te. Te. Bon, nga bato nga natala oyo nga basalanga, c'est-à-dire etant que nayoki, et puis bato nazotanga oyo bango wana, bato wana bayebi mpe bayebi ke bato oyo baelema. Donc moko wana nayebi te so boye ekimi nango. Nani wana esusu moko? Totya nani? Ah, toluka nani? Moto yango nalinga makasi nani o? Rio. Fila basele te. Te, nakotya Rio bien Lola, deux personnes wana. Rio wa Papa Chéri. Ouais, Rio bien Lola. Obi pourquoi? Pourquoi? Parce que bazala bavoix moko eza différent na bavoix bamasa. C'est bokotya botondi 10 boye, c'est boye boyemba, botie bino bamicro, bomona Rio ayokana. Soki batie bino 10 boyemba, bokuta Lola koyokana. Montana, Montana quand même. Te, Montana ayembaka bien. Ah, ayembaka grand bien. chanteur te. Nasala na différence ya baka chanteur baali yaya, baka chanteur baali. Voilà. Merci beaucoup, merci beaucoup à Baz Bazirico. Et pour clôturer, nous allons parler de cette affaire Stade de Martyr. Oh lelo, bande na biso, tomoni Fally Ipupa na génération na bango fongolaki nzela et tomoni lelo Héritier Watanabe obeta bon le 25 décembre oh na Stade de Martyr. Un mot pour ça, tu penses que na deux albums Héritier aza nango, c'est possible na mintu abeta stade? Bon, eza temps na bango. Bon, eza mpenza temps na bango. Anto tokoforce te, tosala yango te. Aobeta stade ani etonda. Ntango Fally abetaka stade, bamasa na nga Gombe batunanga, mpo batunanga kaka bazili ko ndenge nini ba stade eza atondisa yango. Akotondisa stade wana, kolala kolamuka yala te ke oyo abetaki wana prix boye te. D'abord ntango sponsor ayaka oyo Bralima bra nini koteka billet, komi kaka ke il faut paye mwa bière wana, akotondisa ni stade wana. Au moins ke mbula ebeta bien nini eza. Donc baza bato bayebi osolola, donc. Barelation na lelo na bamusicien ya bajeune? Nga orchestre nyonso tu ya Congo nazala lokola ambassadeur. Na c'est-à-dire Fally okendaka mpa na ye? Bamasa na nga baza kuna ebele, bajino liaki, bazakalo, bawilson, basamadora, bapeti na nga, bafrank, badrumer. Pas Ferre? Bami epa Ferre, naza na Mark House, tobetani mpe aredi. Tozala Mark House, baza mwa bongo nde tozalaka ti lelo ya contact, eza Mark House. Master na nga directeur na bango Blaise Polo, donc voilà. D'accord, alors merci beaucoup. On se sépare déjà avec Basilico, on a peut-être au joyau après. Après Mambo Matanga et tout, on va essayer un peu encore de parler. Tout Mambo, désolé, qu'il y a la musique. Hein. Voilà. Et un mot, et puis on va se séparer. Bon, emo eza kaka ke bato balingaka ngai. Vendredi naza na La Villa, restaurant La Villa. Bato batikaka ngai te lokola bavie Kingi Kingwaya. Tovie nango eza na Kinshasa, nayebi ke fozala kote wana mpo place wana eza classe ya bino quoi, ya bakonzi. Donc Trésor Manzo déjà, donc maître Tarsis Boka, nazo préciser bien, maître Tarsis Boka, nayebi kozala voyage, mais yo oza soki makambo nango okoya mpe mwa show esala bien. Donc Nguli Kibonge ya Maison Given. Nguli Kibonge, Litungula Go. Bainvitation nyonso nakabolaka bien wana. Donc ya Maison Given napesi bongo monsieur Gile Fimpa oyo aza donc mo sponsor na nga privé. Donc voilà, nabosani te pasteur Clovis. Donc yo okozwa ata trois fois, tala kaka. Donc babonne année na yo, famille mobimba bozala bien, ke oyo eza ya biso Kongo esengo. Donc Bato to balingaka Yves Kitumba Sorgo, le secrétaire, mpona obeta makambo nde kala to te ya na Gombe. Saki toza match ya sosi match na bana Royal. Tozobongisa wana mokasi bongo ya Yves Kitumba. Donc génération Yves quoi, bana Gombe nyonso tu toza nsima na ye. Donc place azali, babonne chance. Voilà, merci beaucoup à tous nos abonnés. Abonnez-vous massivement sur Congo et Sengo officiel. Dani Lokasso, mon papa, papa Nanga, Dani Lokasso Koi. Je te salue, maman Rachel Bali Moloto, ma petite soeur Benjamin Lokasso, la cadette. Osez, merci beaucoup pour cette très belle image. Et Esther Soudila, je te fais de gros coucous. Dami Datoko, mon papa depuis la France, je te fais de gros coucous. On se revoit à la prochaine. De gros bisous à tous nos abonnés. Bye bye. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez, on n'est pas